ou bien tchaka choko te. Surtout bata choko pe ezaka bien po elongolaka solo na nzoto, elongolaka na salite. Il peut permettre yo po na yo ezala lisse, po na yo ezala fraîche. Fraîcheur ezalaka toujours na po na yo. Alors savon liboso yango ayu ezalaka cher te. Germol déjà Germol pe ezalaka bien parce que elongola sou bato bazaka na bouton makwanza ba mikusa na nzoto soko osala ba savon oyo ça va t'aider. Eza Juliette. Tozana Luxe. Tozana Mon Savon. Tozana savon Carambola. Et puis tozana savon Palmes. Ba savon oyo eza bien pona kolongola solo na nzoto. OK? Kolongola solo, kopesa fraîcheur, kosala ke peau ezala bien. Oko sokolelango na tongo comme na poko. Ba inconvénient ezalaka te. Bato net bakoka savon te ako sa la douche gel douche mais gel douche na ezala